Bon, bonjour les amis, bonjour, bonjour. Nayebi ke tosali mikolo ebele ebele tomonana te, mikolo ebele. Bon, eloko na ngai naloba na bino kaka, toza toujours, rien n'est changé. Naza kaka nde boyebi ngai naza. Ngai afingana na motu te, na posta na mpe bakumba bato te. Soki ndenge nini oyo ye kutu ye eh. Ngai juste napesaka kaka conseil mpo bato boyeba manière nini ya kovivre, manière nini ya kofanda na bato, c'est tout. Na temps te ke nafinga motu mpona bima na nsima motu nde bato mosusu bazosala. Ngai nde ngai koko na bango, ngai nde ngai na ngai. Ozala koko na ye jamais, parce que ye nde aza liboso na yo. Abima, bato bayeba ye liboso na yo, donc ça veut dire ye nde aza koko na yo. Donc yo koki kozala jamais koko na ye. Donc ye nde abima liboso na yo, abima kala, bato bayeba nde ye, bato tolobelaka ye. Mais yo toyebi yo te, yo toyebi yo te, toyebi esika ofandaka te, toyebi esika tolobelaka te. Donc bima nde esala nkombo na ndenge na yo. Ke osala nkombo na nsima motu eza bien te. Bambote ebele, ezalaki Sara Mbumbu.